Jimmy Titenge na ko rappeler pour bino bona position moko na ba to position na bino na ba te ya position ndeni opposition foza na nzela opposition foza na nzela bozo kendaka kolobaka butu moki ona mapeki e mati o makale mati o mais makale mati mape mati banani baza censé ya kokitisa yango eza mokonza mboka bozo sa ande sensibilisation ya ba député national na biso na provinciaux. Jimmy Titenge yo ndenge oza bongo ata tosala élection siko ya 2023 wana ndimi to kopima te na d'Ivoire. Yo moko oza ta président ndenge ya boye na 2023 yo faut postuler totala nanu kobima na ba position nini. Mais comment bino ka ba Jimmy Titenge bozo leka na ba TV kolobaka keno akokita kende akokena lolenge nini na lingi na ba parti politique nyo surtout o baza na kati ya opposition parce que opposition baza na opposition bo meka un peu ko encadrer ba militaire na bino bo tika ko bungisa ka bango nzela ko tambo no Jimmy Titenge yo moko zo tambola no kutu ndeza bongo nanu kuto bimisa na population na nzela te nanu ke obimisa population na nzela bimisa population ke no biso mo population to bima na nzela no bimisa te musa na bino ka ko chrétien IDPS yango na ebiso bona bwa kimbela po balingi te bakolo kombo na balingi te ngonga yango papa matata mponyo mapomba balingi bakotso ba conflit na mokonzi ya mboka balingi bakotso ba conflit na mokonzi ya mboka nazo lancer le message au parce que oza mota maele papa oza na maele mingi koleko oza professeur yo koleko lobaki ono te matata mponyo ndenge aza bongo azali professeur na kobandela kutu moto aleki Félix Sekedi akoleka Félix Sekedi na nini po Félix Sekedi eza président de la République poste président de la République et pesa mena motonyo surtout te mais c'est Jimmy Titenge. Pour vos impressions de qualité, Logic Print est prêt à vous offrir les meilleurs. Nous imprimons sur t-shirts, bâches, casquettes, tasses, cartes de visite et de services et autres. Pour plus d'infos, contactez-nous au +243 81 75 52 746. Notre adresse: avenue Colonel Ebeya, numéro 1060, référence Assemblée provinciale, Kinshasa, Gombe. Logic Print, logiquement imprimé. Kote na balandi panso bazali kolanda ngai na moment oyo petit peuple nomo boyebi naza toujours kati na peuple naza komona makambo nini ndenge ezo se passer na pesi mboti na mama ilitawa aza kolanda ngai sikoyo madame Elita na pesi mboti na mama na ngai oyo aza kolanda ngai sikoyo mama Martin Lunga baada ya Lunga na pesi mboti na mama Pepito Kilala nga petit peuple na ye kolobela nanu premièrement na eloko oyo esalaki nga pasi penza na motema na komona moto moko koleka na litando eke koloba kolinga koloba makambo moko oyo esalamaki kutu te na vice gouverneur oyo tozo kobenga lelo oyo ezokambama sikoyo nanu kuta kota en vigueur te mais kala mingi te mokonzi ya mboka azosinye bamokolo Tojekoko Mulumba di Gérard ozokomona moto moko aleki na TV oyo na kotanga kombo na ye Jimmy Titenge Jimmy Titenge aleki na TV kolobaki ono vice gouverneur député provincial papa Tojekoko Mulumba di Gérard ono abandi ko dénigrer ono photo malonda bo mais c'est Jimmy Titenge naza koyebisa boye premièrement na répondre ono na makambo malonda ti siko soko bo comprendre ngo te malonda population de boya malonda population te rejeta qui malonda population dimaki na balabala pona koloba ete te tolingi malonda te donc kasika bache nani papa Denis Kadima yo moni peuple bimi na nzela Jimmy Titenge nyonso to ekoleka na mboka pona intérêt ya population pe avantage ya population okomona yo moko ete population kozala bobele na kinya na kati ya motema na ye parce que ayebi ete mokonzi ya mboka aza na susi ya mboka oyo Congo aza na posa ete congolais mpenza se retrouve na mabele na ye tolongo to banda bakopusa na moke ale koloba lisusu ke yo te nani apesi basobeli poto malonda ya éducation nini yo bandi kolo yebake Tojekoko Mulumba di Gérard bavote na boloko azalaki na boloko baovote libanda Jimmy Titenge yo ndenge oza bongo ata tosala élection sikoyo ya 2023 wana ndimi to kopima te na d'Ivoire
yo moko ozata président ndenge ya boye na 2023 yo faut postuler totala nanu okobima na baposition nini okobima na population nini kodenigrele biso député provincial na biso oyo aza nanu député provincial na ye biso biloko nini asali ya moke kaka les seuls députés provinciaux oyo aye kotya morgue katikati na commune na ye oyo avandaka Kingabwa atie morgue moderne na minute oyo yebi ete bamorgue nyonso to eza bachere batalo mingi mais ye atie morgue wana eza se obele mbongo ya moke mingi koleka na jour moko mpo moto aza kofuta ebembe ekoti moto ayebi ke ndenge eza boye tokosala mwa intime desime moto afuti kashi mbala moko mpo nini eza moke ayende mpo na susi na biso population ye azalaka na mpona aza na sikoyo député tala sikoyo nao ndenge akomi sous vice gouverneur donc biso ndenge toza boye tozali kaka sense ya kolanda mokonzi ya mboka mpo aza papa ya mokambi wa ekolo biso population nakoloba biso population toza sense ya kolanda mokonzi ya mboka parce que ye nde aza balobi toute autorité vient de Dieu Fachi Beton ndenge aza bongo azali papa na biso ngane naza boye nakosala perte ya vie na nga te nde naza boye naza na mwana na nga naza na bana na nga mibale nde naza bongo na bana na nga mibale ale na manda ya Fachi Beton ale na zwisiko nakomi monguna mokonzi ya mboka donc nakomi opposant ya mokonzi ya mboka mpona nini naolinga na mi faire souffrir boye mpona nini naolinga na tia vie ya bana na nga na danger parce que to nakomi déjà ennemi ya mokonzi ya mboka donc biso nde toza bongo na Congo tokobenga ngo ennemi parce que nakoma mona sikoyo ekomaki ennemi omona baterre politique ebele bazotinda bajournaliste ebele kolobaka kodenikaka mokonzi ya mboka bazoyeba teke mokonzi ya mboka azali garant ya nation partout na Afrique na monde okotambola okomona teke kombo ya mokonzi ya mboka eza kotangama lokola lipa na nguba ndenge eza kotangama boye parce que mamoni nzeye mokonzi ya mboka mutasimba gestion nyonso to ya mboka oyo Congo esimbami na mokonzi ya mboka mais azaki avant kosala ba mesure mosusu bomonaka teke atambolaka na 2 personnes 2 chambres babengaka bango 2 chambres mpona nini parce que mokonzi ya mboka soki alingi kozwa décision makasi omona 2 chambres wana bakolinga te soki baza majorité na ye te yango omoni bino moko boomona na miso mokonzi ya mboka ndenge aza bongo soki alingi kozwa mikano makasi awatuna 2 chambres sikoyo boni okobanda otanga kaka akomba mokonzi ya mboka na tv ntango nyonso tukeno azokokata longwa ntango oloba ata kokata longwa bandana ata na bato oyo nyonso mokonzi ya mboka apesa confiance so total lokola toki pa premier ministre boza sense ya koleka na batv butu mo ekosensibilize premier ministre chef ya gouvernement ye wana ye nde moto akopesa biso mai ya peto ye moto akopesa biso courant ya peto mais koma bino kaka badimiti tenge bozoleka na batv kolobaka keno akokita kende akokenda lolenge nini nalingi na baparti politique nyonso tu oyo baza na kati ya opposition parce que opposition baza na opposition boyemeka mpe koencadre bamilitant na bino botika kobungisaka bango nzela nazolancer appel oyo na tous les partis politiques nyonso ke botikala koyeba ete bolakisa baparti politique bamilitant na bino lolenge nini mboka etambolaka ntango bozolobaki na 2023 fe sekedi akende bobosani keno ndenge nini makomi elobi est-ce que bobosani te makomi elobi nini ntango kotelema koloba na etando eke na 2023 soki ndenge akoki te bon yo toza na 2022 yo katisi déjà ngambo ya 2023 donc biso nde toza boye toza na baespoir tolingaki mboka na biso lobi ezwa mwa bosomi tokomona mosusu ata mwa mutu ya malamu motu aza na volonté ya makasi ya malamu na kota bainstitution oyo akoya mpenza alobi te nalingi boye nde mutu wana tokozala mpe na mwa espoir na ye ata lelo te lobi yo de osote déjà akokoka te 2023 akokende na lolenge nini na expliquer population bolanda mpe bocomprendre président de la République démocratique du Congo soki ete tosalisi maponami ye atie na kati ya maponami wana ye pache mpo constitution epesi déjà nzela constitution epesi mokonzi ya mboka nzela ete akoki kotya lisusu donc elakisi nini moto asali manda moko constitution elobi nde lokola mokonzi asali manda moko soki alingi kotya lisusu akotya lolenge akotya wana elakisi nini lokola akotya wana elakisi akoleka parce que elakisi bongo non lokola alobi ke te moto asali manda moko biso mpe population tozana totyele motema asali manda moko soki atie so apostile susu ngana otala na minute oyo nango aleki Fachi Beton na makasi na minute aza na conquérant te le seul président de la République oyo atieli biso liberté d'expression bipai nyonso to ozali na etando nyonso to ya Congo RDC okoloba masolo ya politiki na lolenge olingi s'il vous plaît naoloba clairement makambo oyo no tomona ngo te na bamboka na biso soki natangeli oyo bavictime bachaîne oyo bakangema mpona liberté d'expression okomona ete mboka na biso tozwi bapaya makasi koleka
mboka na biso tozwi bapa ya makasi koleka parce que politiko eza eloko oyo esalamaka na groupe ya bato wana balingaki baosala makambo na bango moto aloba te na bino moko bomoni mokonzi ya mboka ye moko numéro 1 ye moko so amoni déjà que non ça ne va pas akoloba na biso ayebi posa na biso ayebi ke population na ye nanongo déjà amonaki moto ake guerre akende guerre alinga kufa ezalaka Fachi Beton ndenge aza bongo ayebi posa na biso ba population na ye oyo senga eza nini na mapona miyo koya liboso mokonza mboka kotia tanga kotia ngana kosala ndeni na komona lokola na azana ba idée ya malamu lokola atie ba projet ba 145 territoire ngana kopesa na ngai susu moto mosusu voite ngana kokende ka kobele na kolanda kobele mokonzi wana mokonzi anaka bu ndenga atie yango apenga kokuleka yo siko yo mutu moko jimiti tengoleki olobi ono na 2023 kende yo za yo moko peuple aza ebele yo mona te bipai nyonso tu mokonzi moko akendaka peuple ayambaka peuple ayambaka yo kotambola no jimiti kenge yo moko ozotambola no kutu nde eza bongo nanu kutu obimisa na population na nzela te nanu ke obimisa population na nzela obimisa population ke non biso mo population to bima na nzela non obimisa te musala na bino ka ko chrétien IDPS yango na yebiso bona bwaki mbela po balingi te bakolo kombo na balingi te Gilles alingi to tanga kombo na ye kotanga kombo nete ka osouffrir ya osouffrir te Gilles a osouffrir te kotanga kombo bato ya IDPS te ke ona bato sanze te po benga biso bato sanze te so otanga kombo na biso pwani biso mo tozana ba maîtrise na biso tozana ba maîtrise na biso toyebi biso monde nini mboka ekende toyebi ndenge nini oyo mboka mokonza mboka azwaki mboka toyebi ndenge nini oyo azomema mboka bokotanga bakombo ya IDPS esa batini no tanga kombo ya IDPS na kolancer mbela na papa Matata Ponyo Mapon le sénateur professeur papa Matata Ponyo Mapon ngonga yango oyo papa Matata Ponyo Mapon balingi bakotso ba conflit na mokonzi ya mboka balingi bakotso ba conflit na mokonzi ya mboka nazo lancer le message au parce que oza mota maele papa oza na maele mingi koleka oza professeur ozomona mutu moko auti na ye andeo na yebi te soka auti na kotanga komone soki ba journaliste oyo ya badia lelo na obenge dia lelo journaliste dia lelo ozomona ke Pierrot monsieur Pierrot azali ko bimisa makambo moko ezate na mutu ya te tosana bana tose totindi ete aloba na biso makambo wana biso bana na biso bazali kotanga na tango Fachi Beton aza président de la République biso bana na biso bazali kozwa éducation na tango président Félix Tshisekedi yo koleko lobaki ono te Matata Ponyo ndenge aza bongo azali professeur nakoloba nakobandela kutu moto aleki Félix Tshisekedi akoleka Félix Tshisekedi na nini po Félix Tshisekedi aza président de la République poste président de la République epesa mena moto nyonso tout mais c'est Jimmy Titenge po aka na osala ka bato alitwage ya makambo oyo olobaki yango na TV na Canal Presse yo ndenge oza bongo obandi ko dénigrer mokonza mboka obandi ko lobaki tala kuna beni mokonza mboka atakei na kuna na libanda mboka ake koloba makambo mboka eza problème nini azopesa courage na ba FRDC yenda azali mokonzi na bango azopesa bango courage soka dénigrer ba enseignant yo mona te na mboko balobi ke finga yo mona te na mboko balobi ofingi bafingi yo omona mona te éducation na biso za ekobeba éducation na biso ebebi parce que ba enseignant bazali penza matière eza penza te ndenge mokonzi mboka alobaki matière eza vraiment te bameka mpe kosala mo ba effort po éducation bana biso ebebi omona yo moko makambo nini elekana ba école omona yo moko makambo nini elekana na ba 2012 omona yo moko makambo nini elekana donc éducation bana na biso ebebi à partir ya éducation de base donc ba enseignant bomeka mpe kotombola botanda nde mokonzi mboka bombaka mutu te ye aza te lokola tanga alobaka chiffre ke te nde na boye nazangi 15 personnes te biso tolobaka te tosala baction soki eno mutu ana mabe tokotia mopanzi soki mutu ana mabe tokotia mopanzi c'est ça la démocratie bino ete ki ona mutu moko wana banda bovandaki bapapa balie déjà misuni bapapa balie misuni déjà le bazwi mikuwa baye kotandela yango mwana na likolo ya mesa yango omoni mwana akomi kolia mikuwa apamba akomi kotouche tina garant ya nation akomi kodénigrer tina garant ya nation c'est ça les libertés d'expression eza moko ya babilan ya Félix Tshisekedi eza moko ya babilan ya Félix Tshisekedi parce que ngai oyo nazalaka victime kokangama bakanga ngai mbala na mbala likolo ya liberté d'expression biso tozo bakaka na mboka oyo Jimmy Titenge na ko rappeler po bino bona opposition moko na yeba to opposition na bino na yeba te so ya opposition ndeni opposition foza na nzela opposition foza na nzela bozo kendaka kolobaka butu moki ona mapeki emati o makale mati o mais makale mati mape mati banani baza censé ko kitisa yango eza mokonza mboka bozo sa ande sensibilisation ya ba député national na biso na provinciaux parce que bango nde baza censé ko pesa biso mibeko ya malamu mais c'est Jimmy Titenge bango nde baza na posa ke ba pesa biso ba balabala ya malamu gouvernement central
mais c'est Jimmy Chitenge na rappelé lisusu boye bato oyo bozwa kodénigre ke non bazokokela côté na lobi na boye bato wana bango moko nde mutu bayeba kata na mutu donc nayeli kaka Jimmy Chitenge lisusu Jimmy Chitenge aza kotanga bakombo bata IDPS nani atindi otanga bakombo na bango soki tozosuku bino bobenga biso bata nzete bato asa nzete biso bata asa nzete bongo ndeni so komo otanga kombo na biso toza na kati mokonzi mboka azogere mboka oyo mutu moko te keno mutu nyonso azogere mboka oyo na juge de touche na arbitre na basupporter na lolenge ka na expliquer bino pour comprendre mokonzi mboka siko nde mutu aosala la constitution siko ndenge lobi Fachi Beton na lolenge nini ozomona ke mboka ezotambola na mutu nyonso azomurmure place azali mboka na biso tomona baobeta bale me balongoli bale na maboko balongoli bale na makolo bakoma obetwa na maboko mboka omona bale ebetama na ozo exemple bale ezobetama na terrain ozomona kaka bato baobeta bale na terrain bamoni moyen te ale bameni baniomema bale na maboko soki kaka yo supporter okangi boye te yo supporter na fo bakanga yo na opesa exemple bocomprendre bato baobeta bale na maboko esika batia bale na makolo babeta penalty bamemi penalty na maboko bamemi na maboko batie bi soki arbitre osali pro arbitre ana fo azala mutu moko akokima mboka oyo to fa kende musika bipa ya uti place toyebi te mboka na biso eza première fois na biso tovivre na mokonzi mboka atravaille na kala ancien chef de l'état aza kovanda na kati ya mboka oyo azotambola tout mouvement aza na eloko moko te yango wana nde babengi démocratique yango wana nde babengi constitution toosala yango mikolo eza na baconstitution ya poto eza na bajuridiction neti ya poto yango komonake bato so bamoni sénateur à vie Joseph Kabila bato bazali komirmire bamisusu oui eza normal bato kutu mpo basepela parce que ndenge aza bongo aza mutu oyo mbala banda mboka na biso ebanda ti lelo oyo totikala na kozwa ancien chef de l'état te eza kaka Joseph Kabila Kabange Joseph Kabila Kabange yango place nyonso aza kokende bato bakobanda osepela kaka bato bakoluka bakangani bapuze mpo aza ancien chef de l'état ozomonake Félix Tshisekedi aza démocrate aza kovanda na bato nyonso tu azovanda na bato nyonso bato baza kodénigre ndenge aza kosala mosala baparti politique ezali kobima kodénigre azokoka te kutu babengaka ye kombo moko kutu eza kaka kombo na ye bato banda kobenga kombo wana abetane kara abete na ye kara bato banda otanga kombo ka Chilombo bandaki na 2019 bato banda babengaka Chilombo bato badia lelo omona bato mosusu adia lelo Chilombo akanisi loka bakokanga ye na kolancer appel na silisaki te appel o papa Matata Ponyo Mapom papa meka mpe kobeta sete oza na baji oza na baavocat bameka mpe koyebisa monsieur Pierrot totindi o te compare Matata Ponyo Mapom na président de la république totindi o te papa Matata Ponyo Mapom azali moto alokungu aza professeur na ndimi te na barang na ye akoki jamais kolinga makambo ya motindo oyo osala oyo soki balukaka keno moto bakanga yo awa makambo ya exil eza te papa zongano na mboka awa zongano na mboka soza na mboka mibimisana moto akokanga yo aza te monsieur Pierrot nazoyebisa yo zonga na yo tika badia lelo oyo komo osala na esalite eza esalite ezosopa yo na nga na yo ndenge oza bongo jamai nga na ndimaki te opposition bakenda na boye zo exemple ya papa Muzitu tala papa Muzitu batuni ete bayebi te mabe ezali nango me mwa malamu ezali mpe bondimaka mpe makambo mosusu yo kombe de fois bakangaka okenda baprison awa monsieur Pierrot toboyi na biso polémique wana sikela biso sénateur Matata Ponyo Mapom avanda na ye kimia sike kokomparaka ye na président de la république wana ozolingo kosala conflit na ndimi te na rang sénateur Matata Ponyo Mapom akoki jamais koautorize loka bongo mpo biso toza na babana na biso papa Matata Ponyo Mapom mpe azogere aza professeur bokokompare jamais na mokonzi mboka parce que bango baza na sénat mokonzi mboka aza likolo makasi bokokompare jamais bomba mayele na yo monsieur Pierrot bomba mayele na yo toboyo compare na biso sénateur baza na bango na baprogramme te tika kokompare biso toboyi baconflit wana naleki sikoyo na monsieur Jimmy Chitenge biso nde toza bongo tozobeta bale na juge de touche azoloba ete boye te ozomona na arbitre mpo osala pour ozomona mpe na basupporter bazoganga mpe me mboka eza kotambola malamu apart badivergence ezali ezangaka te eloko nini yango bino bolingo état de siège eza eloko oyo ebandi na mboka na biso na constitution epa Fachi Beton état de siège wana ebandi mbala na mboka na constitution wana batikala kotia état de siège te Fachi Beton abi
lokola ye ayaki mpona sisa baguerre wana nyonso tu atuni me mesure nini akosala balakisi batangeli constitution atangi constitution abi ome awa ezali état de siège ezali mpona kotya mbila azala bagouverneur bakoma kote mais soki batie état de siège ezali mbala liboso tobandi yango bandeko na biso bazali kokufa toza na susi na bango makasi mais soki batie état de siège badivergence ezanga te ezali lokwa sika bino mo bobanda constitution na 2006 mais Jimmy Titenga na okeka na yo moko bobandaka constitution na 2006 tokomi na 2011 boleki mpona nini bopesa biso maponami na 2016 bopesaki biso maponami na 2016 te mponi bokende na 2018 ese oyebi te keno ndenge ezalaka bongo constitution ezalaka mbela minu mibale ndenge ezalaka bongo ezalaka lokola mire donc mire wana ndenge eza bongo batongaka yango baotonga yango fo mpe etengama botengamisela biso deja constitution etengama mais Jimmy Titenga constitution etengamaki mpona nini tozwaki yango deja 2006 à 2011 2011 à 2016 2016 à 2021 ya tonga tozala na 3 présidents déjà mais omoni keno tonga tozala na 2 présidents omoni keno yo moko ndenge nini retard epesamaki na maponami eza sikoni eza différence te bongo to état de siège eza ba différence ekomi bo eza eloko moko foko mekola ngo malamu otikaka kolinga kosalaka bapolémiki moko biloko soki emati lelo bino bolobaki bokomi bino nyonso tu bato oyo nakoloba nini bato ya économie bopesa mpa biloko na ndenge na bino oui c'est tout à fait normal parce que toza na capitale mais c'est Jimmy Titenga toza na capitale na moyebi kokotuna be capitale esali nini oui capitale biloko emataka kaka nakorappele o moke ntango papa Kondo Joseph papa Kondo Désiré Kabila azalaki na ba 2000 ba 99 ba 2000 tozali kosomba masango na cantine toanda kosomba masango na cantine tosomba masango na cantine 100 francs masango na cantine donc c'est Jimmy Titenga est-ce que quoi ebisanga ke bino bato tika mboka na 2018 masango teka maka na cantine elongo ekoma na ekolo na lolenge kani na cantine on ebanda okota msu bikolo bikolo na banda oteka ba 100 francs mais c'est Jimmy Titenga a eza capital biloko mataka kaka bolongo nango na cantine ekoma tina ekolo na emataka na biso ekolo fo bima na combien 70 francs 80 francs 100 francs 200 francs ekomata te ekoma na so na 2000 ekomi wana c'est tout à fait normal parce que bino botiki ekolo fufu déjà ekomo dépasser ba 1000 mais c'est Jimmy Titenga toza na kati ya capitale ba province bokabolaki epesaki mbutu bato bakimaki ba société ezalaki te bato nyonso tose retrouver na Kinshasa eza lokwa capitale Kinshasa ndenge eza bongo eza capitale po vana na capitale foza na misolo mais c'est Jimmy Titenga bozwaka kosalaka bato ya litage na ba TV mais bozoyeba koloba te ntango ozodenigre pouvoir oyo kutu fala kosepela na pouvoir oyo fala kosepela nango parce que eza fruit oyo ya bino nde bato bopesi passation wana falaki ezala eloko moko pene ya konfelicite mpe kotya mayele na makambo nyonso tu mais yo moko omonaki lolenge nini FCC blokaki makambo nyonso tu yo moko omonaki lolenge nini baministre na baministre bande kosala makambo mais c'est Jimmy Titenga tika kokosa bato na TV tika koya kolobaka makambo mosusu na TV bafrançais ya milai ya pamba bafrançais ozoloba na ya pamba parce que bozalaki wana pendant 18 ans bozalaki wana pendant 18 ans donc mais c'est Jimmy Titenga nayebi te ntango na ba 2011 ba 2007 wana nayebi te soki ozalaki wapi to biso idps ndenge eza bonso tomoni mabe ezali na nzela tobimaka mais namonaki no mpe perde ata kutu mabe biso tobande kobima na nzela butu moi balwa ezopime tobima na nzela butu moi tomona te na place moko te boakompagnaka biso tobima na nzela tomona te place ne mpe perde akompagnaka biso bongo ndeni lelo oyo ebaoyebisa biso makambo kiono mpe perde te papa nayebi biso clairement keno oyo eza capitale biloko emataka kaka toutaki na dollar na combien botikaki na combien mais c'est Jimmy Titenga ntango yo ozoya olobaki dollar eutaki bozwaki na combien botikaki na 16500 bino bozwaki dollar na combien soki na 1500 fois 10 dollars ekomi komata 2000 2500 3000 3500 te ekomaki 9000 mosusu akangaki na 9200 papa mosusu akangaki na 9200 elongo na 9200 ndeni ekomi tina 16500 okoexplike biso okoleka na te mpo bandi koexplike biso nake na wona mosika kutu te bambongo mike ebungaki pourquoi mikolelaki lipe mati oui c'est tout à fait normal lipe mata mais c'est Jimmy Titenga lipa soki mati c'est tout à fait normal parce que bino bobungisa ba 1 franc ntango boye kosala nini bareforme monnaie boye kosala yango nde etombolaki biloko nyonso tu boye kolongoli bokomi kobimisa bobimisi 1000 francs bobimisi 10 000 francs bobimisi 20 000 francs boli museli biso mbala moko 5 francs 10 francs
20 francs. Tu sortais bango to comme na 50 francs. So yebisanga est biloko à 10 francs 20 francs ezala sous. Pendant ni ba komisi biloko plus cher. Biloko matina tango na bino parce que to bande kolia ba 10 francs, 20 francs, 30 francs, 40 francs. Yebisanga so tango ba tona ba mapa na ba moni ke 40 francs longo ba mati 50 francs. To ba moni ke 60 francs longo ba mati 100 francs. To ba moni ke 20 francs longo ba mati 50 francs. Na wa epson de li pande ilo mata. Bamoni susu bambonga miki ezate ba commission de 200 fois tile lo li pe comme même nde bolobi ke na 1000 francs. Oui ko ke na ba 1000 francs parce que toza bambonga miki te. Fallait bosser la biso continuité ba 5 francs ba centimes. Fallait que botika biso na ba centimes na biso. Tango bomemeli biso mbamo ba 1000 francs, ba 5000 francs, ba 10000 francs, ba 20000 francs. Bala moko biloko pe elandi to ya mbongo. Biloko elandaka to ya mbongo. Mbobi misala biso bambonga mike nani siko za sasa ko sala biso ba biloko wana eza ba député au majorité bino bozalaki nango bozalaki na makambo nyonso tu fallait bosala biso bambonga mike mais Jimmy Titenge mais Jimmy Titenge na kende kana yo kaka na keka na yo yo siko lobi kete na 2023 fait sekedi akende wapi candidat oyo ko présenter biso na 2023 biso population to ko voter à Congo à part président de la République Fachi Beton to tia à part te ki on a tia à part te ka yemonde candidat to na cheka na part na yeye o tia suna nani tangela ngana ni suto ko tia o azali penza o asali koleka o asali koleka Fachi Beton muto ayeko kuta mboka na kata po Gombe na marché central to mona prince ko banda commerce bandi ko banda prince Kasavu butina ina nzela ne zaki ya kobeba mingi koleka Fachi Beton tango ayemba mo acheli bisongo banda beton ko banda na ko banda na ina si na prince Kasavu commerce lata beton moko oyo kobuka na te esika ne zaki lolenge kani ben peu bande ko futama mais Jimmy Titenge tango zoya na plateau kolobaka yebake ba tozolanda yo tozomona bito seka tolobitala awa misunielia mi deja nyonso tu etikali kaka mikuwa siko ozomona bato bazokoluka kopanza sani bazakoluka misuni ezali lisusu te misuni ekomi nde kobeneficie na population nde akomi kobénéficie na misuni lelo ngiringiri yango wana elati makadamize baplace mosu ekoti beton oke deja ngiringiri mesa Jimmy Titenge ekende ngiringiri oketala ndenge elati makadami nango moko ya bato oyo bazalaki komona na ngiringiri na bumbu mituka bande komona ezoleka te molili lelo yango wana ekoti makadami eza esengo ti na Fachi Beton nzela yango wana ekoti kobanda ematiti kobanda eketi na kota manifeste eza esengo ti na population mais Jimmy Titenge na yeso tokende kimia tozokende na politiki tokende mbangu te tokeka na politiki bo comprendre politique malamu bo comprendre politique papa Denis Kadima ye wana fandi wana papa Denis Kadima oyo appel na oyo lancele papa Denis Kadima toza na bakarte te na mboka na biso papa Denis Kadima toza na bakarte te na mboka na biso toza ba étranger na mboka na biso pesa biso bakarte avant ba élection crédible apaisée parce que yo za na ba expertise ya makasi papa na yebi ke yo ndo za ba expertise ya makasi okopesa biso maponi ya malonga po oza na ba expérience osali ba élection na ba mboka mo ebele papa mboka o RDC okosala maponi mo yebi nombre ya population na yo te papa Denis Kadima okosala biso maponami otika biso lobele boye toza ba étranger na mboka na biso papa tosengi ba carte d'identité na seni bopesa biso ba carte d'identité tokende na maponami ya malonga topona ba député tala lolenge nini bulu ekekoti na population komi kokende kotuna mokonzi ya mboka tina bafuta biso bien te c'est santé ya mokonzi ya mboka eza ba député tovotaki ntango ozovote député ndeko na ngai vote député oyo oyebi kokobeta porte okoyebi te mposa na akosala vote député oyo akei na yo déjà mona banda bakende ba réforme na bo basala kuna basala biso bien réforme basala biso bien réforme ya SMIC ezalaka pe ata 10 000 faut komata 10 000 fois na journée mais SMIC yango batiango mais ti lelo ezalaka appliqué te donc mbote mingi na bato nyonso balandi ngai nayelaki kaka na plateau mpona meka mpe kobeta pete moke na mesa Jimmy Titenge atika kotouche papa Jekoko Mulumba parce que azali mutu oyo biso population totieli motema aza vice gouverneur oyo omoni ete élection esalami démocratique eleki na kini to accompagné ntina ndako na ye wana aza mutu ya bato Jimmy Titenge komeka te po tozokende na baélection oyo opostule totala kobima na bavoix combien po ye azalaki mutu odenika azalaki na boloko mais tokotaki libanda bongo yo siko kozala mpe libanda ye mpe ozala libanda tokotala lolenge nini ekosukela Jimmy Titenge yoka malamu Jekoko azali mutu oyo peuple atiela ye motema aza député provincial masalaka makambo ya minene eza ndenge moko na mama
napesi mbote mama Pepito Kilala bourgmestre o ate o akangi commune ya Kinshasa pena propriété mama mbote na bipai ozwa mozalanda ngai mama sembola obele musala ponga moko na yaka na monaka mama zosala musala mama pa avandaka te mama Pepito Kilala avandaka na biro te ayunganaka na kata commune wana atambolaka bipai nyonso atala lolenge nini azokuverne commune oyo avandeli. Donc merci mingi na bato nyonso baza kolanda ngai napesi maître Mbui Yves mbote mingi place ozwai napesi mpe lisusu bandeko na ngai napesi mpe madame na ngai bana na ngai Mireille Henri mpe Israël napesi bino mbote bipai bozwami nzambe azala na biso tozokontinue tolanda politike malamu mpo yango nde soko boyi politike papa ekokataka mpo na ndako na mpo ntango kopesa mama 10 000 wenze akolobake biloko emati papa okotanga mpongo ya nani papa landa politike malamu mpo comprendre. Merci beaucoup. Correcteur News TV, Awande correction, Yaba News tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.